La fin oyo bozalaki nango Tracy Eleza tosolola bien. Apparemment bato bamolobaki no Ferre Gola asili na concurrence loyale oyo bozalaka na yango, so bobimisi opise, so bobimisi titre ebanda ocartonne, mais omona omona basuccès moko bo éphémère. Qu'est-ce que tu appelles succès éphémère? Succès moko eza eza bato basala succès éphémère oyebi bango. Comment oloba Ferre Gola asala succès éphémère pendant que Ferre asala banzembo etikala ba chef d'œuvre? Succès éphémère eza na baartiste oyo boyokanisa ba ba numéro 1. Ben oui. Bajeton mbala moko na kotina na polémique. Mais nga kenda tout droit bina nzela ku. Yolo ba Ferre Gola succès éphémère pendant que Ferre ana banzembo oyo ti lelo so batia yango ba ba DJ boye bato batika na piste. Ba artiste oyo bino bula ba meilleur so batie banzembo bato balongo na piste. Banzembo nini oyo okocompare ya baartiste oyo oyebi ke baza mpena danger lelo, ocompare yango na banzembo ya Ferre Gola oyo ozobula na succès éphémère? Ok, tosala jemo bopose nga question, na pose question. Comme oza bino bokangamaka baquestion eza yo na boyi. Fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec les vôtres Bakali Prince, l'espoir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Je suis là pour vous servir. Je reçois Tracy Eleza, manager de Ferre Gola privé, puis manager de Rebo, et puis attaché de presse du groupe Jet 7, l'orchestre cher à Ferre Gola. Ensemble avec lui, on va décortiquer, on va en parler l'actualité. Merci de la nation Tonton Manamanga et puis Bosley de la française. Merci à toi, Steve Kachala, pour des belles images, parce que la réalisation de cette émission est assurée par toi. Mes différents partenaires puis sponsors officiels du nouveau à Kinshasa, Babi, bientôt sur Willery wana en face ya Stade des Martyrs, Resto Bar MHLMB. Merci Marie-Hélène Linongi, parce que le 30 décembre oyo ozala maman événement Resto Bar MHLMB. Mais Bobo Sanate, MHLMB, Bandal Sinkin, au coin des avenues Sous d'école Saint-Michel Nzete à Baoba. Faites un petit tour, vous n'allez pas être déçus. Croisement Bokassa, Croix-Rouge à Barumbu, un bon staff chez Mermoz Passy. Restauration, billard, terrasse, faites un petit tour, vous n'allez pas être déçus chez Mermoz Passy, à Madame Belinda. Il y a Willy Moucheni Kodamboga via Petinaye, et puis Moutazam Mbongo na âge, il y a 16 ans, il est le patron. Il y a Gauthier Mascotte, Azalaga leader, il y a Londres, Boni Boni Basango, il y a champion Adol, Nakat à La Rochelle. Comme je l'ai dit tantôt, ça pour autant monopoliser la parole, je suis bel et bien avec Tracy et Eleza, à qui je les salue. Eleza Tracy, bonjour. Bonjour Prince Bakali, première fois dans l'émission. Hein. Ben ouais. Bah, c'est un Prince Bakali, tenga maraya, moko, bof, yo mo, c'est un tenga maraya. Bon. Bah, fan total, on va tout à l'heure. Hein. Et puis, na bête un tour moko na natala massa na ngape Noël meuble. Et voilà quoi. Tokutani pe na Prince Bakali, na sepeli fort. Moni Sarah là où t'es? Ouais, black, hein, black woman, moi c'est mwindu. Moi c'est mwindu makolo milai, donc en tout cas mannequin, na pesi pe mbote Sarah là où. Elongi moi kitoko, elongi moi propre, na pesi mbote. Et puis Sarah là où, ba beauté le roi ayoko umela télé 18 YouTube. Les 18 YouTube, alors top sola un tout petit peu Tracy Eleza comme tu as été présenté, manager il y a Rebo, manager il y a Ferre Gola TV, attaché de presse il y a Jet 7, l'orchestre cher à Ferre Gola. Ba responsabilité wana nyonso tout, comment tu arrives à gérer yango? C'est mon travail, je crois que dans le bureau yo na travaillaka so otie musala no sérieux tu vas faire. Na ya le roi docteur. Docteur so zobela malaria au traité yo, so zape na na nelo mususu goitre au traité yo. So pozo bela typhoïde au traité yo. Ma docteur moko. On comprend? Ça veut dire potentialité wana naza nango Nzambe ya sala que Ferre Gola TV, Ferre Gola faire découvrir nga sous na monde et na remercier ti lelo. Donc merci pe na na ba fanatique ba pesi biso confiance. Lelo Ferre Gola TV c'est le meilleur label hein. Et un label monté na Kisasa otangela na kombo et bimisa ba artiste ba koma ba star. So ezali rappeler nga. Na mikolo na senga ba artiste ou bo bimisi artiste. Ba artiste to bimisi ba artiste. À l'occurrence de Rebo. Toi na Rebo Chulo, toi lelo na King Trey. Ozoka wande to boya. Auti ba biso ti. Aza ya biso. Toi na Dracula na Butembo, na zwe na Butembo. Et na memeli Ferre Gola boss ayoki ye. Libos afinance, apesi bamakambo, apesi bamoyen. Ye aza na Butembo, place bitumba ezalaka kuna. Donc tout va vraiment bien. Et puis toa mpe na Emais. Emais auta bavodacom. Depuis abeta bavodacom na asala succès te na nzembo moko, na banzembo na ebeta na bar te. Nda yepa na biso Ferre Gola ayebisi ye mbala osala succès, aa na projet moko bientôt mpe bodécouvrir. Donc voilà. Alors, à part cela, toyebi Ferre Gola étant artiste et musicien, Gola TV, c'est comme c'est la chaîne YouTube. Non, Ferre Gola TV ya projet chaîne télévision mpe ezobima. Eza projet ya label na biso mpe eza projet tosaleli même nkombo wana mpona biloko misato: chaîne na biso ya YouTube, chaîne na biso ya télévision ezobanda, toza na matos tout, toa kuna bared oyo bamusicien ebele baa nango te. Et puis après, toza nango mpe susu mpona label na biso. Donc voilà. Omona baresponsabilité oyo eza na jet set, Tracy Eleza, surtout ba peut-être mpona baancienneté eza teke no oyeka lelo lobi. Non, t'as eu aussi à traîner à côté de Ferre Gola, mais au moins 7 ans aussi ba ouais, okemba mpe, mais aussi baresponsabilité moko boye ya makasi. Toyebi ba DMC baza na basecrétaire général baza na, mais Ferre Gola tio manager na ye, c'est pas une mince affaire. Mais yo déjà au manager ya Ferre Gola TV. Voilà, c'est ça. Na manager ya Ferre Gola TV. Et puis Ferre Gola TV à peine euti kofungwama. Bref, naza licencié na vidéo na IFASIC, mais Ferre Gola akotia nga susu 2 ans ya cours ya management. Nakoli management, natangi na digital marketing na nsima Fatima awa. Et puis nayosala su na batutoriel nga moko lisusu. Et puis après, naye kosala mpe expérience na nga, bapesi nga artiste ya liboso. Ferre Gola apesi bamoyen, apesi nga label na gérer na bangi na Rebotulo depuis 2017. Si lelo moto akoboya aza te, baproduit nyonso tozosala succès. Top, nyonso totambola na yo. Mais na manager na ye wana oyo toke boye, lobanga nazala disponible te, na délégué mutu moko, peut-être adjoint moko to mutu mosusu akende représente nga. Peut-être soki toza eloko moko boye awa na Kisasa na compte orchestre eke esenga ngai fo nazala awa, na délégué mutu moko na kati équipe na biso ake assume intérim. Babire boparto otambola même amené privé, baomona Ferre Gola azotinda bato basurveiller artiste, akozwa mopepe te moko. Neti sikoyo nga aza na wa Rebo. Akozwa na palin. Atala makambo na ye moko, tosurveillaka ete. En tout cas fait, Rebo a libre. Pour preuve, Rebo anotia banzembo na kati ya chaîne na biso. Ferre Gola ayebisi nga: "Tracy, non, pas question, aza artiste, fo azala libre." Rebo asali chaîne na ye. À peine même tobimisi nzembo ya mbote na chaîne na ye, asali 1 million de vues. C'est-à-dire, il faut remercier Ferre Gola, a libre osala makambo na ye. Tobetaka bashoke, eza omona balabel ebele bapermettre yango vraiment te. Biso permettre baartiste na biso babeta bashowcase, baza na bamoyen de vivre. Lelo sikoyo Rebo Tulo star honneur na biso peti tozalaka na Rebo te, tokobanda obimisa baartiste chaque année. Neti année oyo toclôture na oyo babimi wana 2021 janvier, tobimisi sur liste ya mosusu 2021. Je crois que toke Paris, tokezwa Christian aa na Paris, ye mpa matata fort, ye aloka badaju, aloka baeuro, amatata mpena. Ferre Gola bimisi. Aobima nano, abimi vraiment te, mais tobimisa ye kaka mingi te. Mais par là présent, parce que monde des hôtels la minute au final, je suis bel et bien avec Tracy Eleza, comme l'a été présenté, manager de Rebo et puis manager de Ferre Gola TV. Ensemble avec lui, toujours solo là, concernant l'actualité, parce que la minute, monde des a mobilisé, bah, tout tout bazo zela, date moko, les 18. On va y arriver. Merci, notre triple nationalité, artiste musicien américain. Bo consommer toujours chanson na motema sur sa chaîne YouTube, notre triple nationalité. Merci à toi, Noël Kamaya na kata Jobourg, et puis Vicky Mbelani, patron à Londres, ma maman chérie, maman Emiline Zemba ya tous pepele Mbetolo. Oh. Ouais, ma maman chérie, maman Emiline Zemba ya tous pepele Mbetolo. Merci maman, et puis merci infiniment. Ya Willy Moucheni, champion à Don la à La Rochelle, ya Willy Pensiene, les bailleurs de fonds. Bon séjour à Kinshasa, Teams Kabengele, l'homme des immeubles, l'homme à niveau via Petit Naye. Mais au moins par là présent de Ferre Gola, bateau tout bien. Bokela nga pe Junior Kivwanza, les Parisiens Djilois na ba liste noire. Junior. Mais quand on ndolo mbangu mbangu, eh. Junior Kivwanza, les Parisiens Djilois. Beton ce qu'on ndenge yo loba mbangu. La vitesse, ça compte na journalisme. Hein? Heureusement ngano toi totangela yango. Te, na bi vitesse wanga sepela nango. Bokeka nde yo loba wana ça bien. Eh. Bekanga ngo ane tosola bokoti. Les Parisiens Djilois. Un mot lobi nde loba mbangu wana. Bakabara bilamba. Te, mais ye pena pilote Sami Kilia. Ye ma papa na bilamba. Ye pena, c'est-à-dire asolanga pena bien. Ah. Ye aza atambula na carte. Oh. Mais na poche wana cash. Na telefone te. Te, aza ana carte. Telefone ya la papa oliaki agence asalaka na telefone. Ye asala na Tiombo, ayebi agence te, ayebi osala ke na Western te. Moto atuna nga tosi eleza, est ce que batekaka biscuit combien? Akola alia biscuit te, ne grandi na poto. Babiscuit ya poto ya supermarché, tout ça, akomande bayetika na palais. Ya tunanga mpe na coca ya combien? Là, c'était qu'une parenthèse par la présence de cet artiste, M. Ferre Gola, un artiste qui n'est plus à présenter, mais au moins, Ferre Gola, vent oyo bozalaki nango Tracy et les atos sola bien. Apparemment, bato bamolo bakeno Ferre Gola sili na concurrence loyale oyo bozalaka na yango, so bobimisi opise, so bobimisi titre ebanda ocartonner, mais omona bomona basuccès moko bo éphémère. Qu'est-ce que tu appelles succès éphémère? Succès mo eza bato basala succès éphémère, oyebi bango. Comment oloba Ferre Gola asala succès éphémère pendant que Ferre asala banzembo etikala ba chef d'œuvre? Succès éphémère eza na baartiste oyo boyokanisa ba numéro 1. Ben oui. Bandi bajeton mbala moko na kotina na polémique. Non, mais nga kenda tout droit bina nzela kutu na mozindo émission rien. Nga ne bandeli mamo na bando attaquer. Yo loba Ferre Gola na succès éphémère pendant que Ferre ana banzembo oyo ti lelo so batia yango mpa ba DJ boye, bato batika na piste. Baartiste oyo bino obula bameilleur, so batie banzembo, bato balongo na piste. Banzembo nini oyo okocomparer ya baartiste oyo oyebi ke baza mpena danger lelo, ocomparer yango na banzembo ya Ferre Gola oyo ozobula na succès éphémère? Ok, tosala jemo, bopose nga question, na pose question. Comme oza bino bokangamaka baquestion eza yo, naboyi. Yo nde pose ngai te, rosede émission te, naboyi. Est ce que oyebiki bagénérique ebimi na 2020 pendant bapériode ya confinement oyo tokotangana? Ouais, tanga na yo. Mais obike Tosola bien. Si on a bino, toloba makambo ya ba chef d'œuvre, toloba na makambo ya sika te, toloba makambo ya chef d'œuvre. Moto abeta banzembo etikalaka. Obeta lisolaki kala kilelo nanu te. Tobandi na kala mpo tokende. Ah. La vie, c'est la ligne du temps. Toza na besoin histoire pour aider biso to avancer. Neti lelo nde toza no boye lelo, nde toza no lelo eya ta moderne ti nde toza no lelo eya ta moderne. Mais soki tokomi lobi, ekomi na nini, ezongi lisusu na passé. Toza na antiquité, toza na Moyen Âge, toza na temps moderne, toza na baépoque contemporaine, toza na ligne du temps. Vie eza ligne du temps. Sikoyo Ferre Gola ata moderne, mais passé na ye ezoservir ye kobanda ligne du temps ti lelo, aoservir musique. So toke banzembo ya Ferre kobanda Vita Imana ti lelo, tosuka na okoyoka eloko ebima le 18 o. Tokokoma wana. Tosukaka na Regarde moi. Yebisanga artiste nini ana baœuvre oyo acomparer na banzembo ya Ferre? Mais lelo ntango baotia ye déjà na classement ki aza numéro 1 te, parce que numéro 1 baomona. Yango na yango atiaka bango. Yo nde journaliste, fo olobaka numéro 1. Bofali na mibenga numéro 1, le king. Boyoka te. Non, olobi bien, moto amibengaka numéro 1, est ce qu'il est le numéro 1? Na bafan mpe baobengaki bongo. Non, mais ngai nde na boye mpe nakoloba mpe Prince Bakali, nzamba bajournaliste. Ngai nalobi ti Sara mpe azala na pa alobi Prince Bakali alobi ya solo. Okoti mpe na kara oyo bandi okende mpe Sara Bakali mpe alobi a oza numéro 1 na mutuna mpo oyebi ke numéro 1 moyebi mpe ke bato baleki oyo baza. C'est-à-dire? Bato baleki oyo baza, donc baFerre baza, c'est-à-dire balobaka. BaFerre baza, c'est-à-dire baleki Fally? Non, mais balobaka le jour est plus sage que les mensonges. Na niongono ya 1000 $, na futo mercredi. Mercredi na kimi oyo toyokuta no pa Noël meuble okangi nga. Eloko eleka ezani lokuta econtinue te. Nafuta yango su mercredi, na mbongo te, ekomi vendredi. Vendredi mpe nazwi te, c'est-à-dire mokolo ekoma, me lokuta ebakisama. Yo soki ocomprendre ke azokosa na ye. Yango bakosaka bino. Biso te, nga na journaliste sans complexe. Mais yo mpo oyebi te ke nde toza boye mpena. Napesa exemple moko. Tozongi sikoyo, olobi na passé, toye sikoyo na présent. Dernier opus ya Ferre Gola eza Regarde moi. Quel est l'artiste oyo asala œuvre koleka Regarde moi? Opermete nga na tuna baquestion, opermetaki nga. Wana ya génération yaki lelo to na bavie ya kala? Te, toke. Ah, yo ozongi su na kala, omweke yo oza mbuye nga. Kala kala. Non, oza mbuye nga. Ben oui, parce que so totali mpena lelo, mpena artiste nini mpena na nzembo oleki Regarde moi, oyo asala œuvre koleka Regarde moi? Rappelle moi, salela ngai. Otali featuring ya Double King na Damon. Omoni bino bomona bino kaka featuring, featuring. Ferre ayembi na naye na bord wana, bomo odiembela featuring. Pourquoi baDaymond wana basala banzembo bango mo avant bakoma kosala banzembo na bafeaturing? Mais esalana na un jour 3 millions 500 te. Na rappeler oso eloko moko. Obike bino bokoma lelo kaka o 1 million de vues sur YouTube, c'est rien. 1 million de vues sur YouTube, yo na chaîne out. 1 million de vues sur YouTube, c'est 1750 $. Bokende na bastreaming, na baplateforme. Narappeler bino ka plateforme moko mpona Groove. Oyebi bien te, Groove wana so osali 1 million de stream wana, 50 000 $. Artiste congolais moto aza kuna pas Ferre. Toa na baSpotify, toa na ba 10 heures, 10 heures kuta efutaka mieux. Sikoyo ole bomiwelela, bokota na baplateforme, batélécharge bino. Banani bamiwelela? Mais baartiste congolais baya, nga nasala 14 millions, incapable ya kobeta ata chetemba moto mosusu. Nga na ba 15 millions. Génération ya lelo quand même, bango nyonso tous ya félicité, bazobeta basalle, basalle prestigieuse, bazobeta na baplace moko bo influente. Salle prestigieuse en web? Po basalo Congo même ligne. Est-ce qu'il y a des artistes oyo mpena ke tobandi na génération ya baFerre ti tokomi na baleki na bango ebele, ville bakóma te? Te, bakomaka. Nga mpe nakotanga baexemple. Tanga ti nga na journaliste oyo, pas totanga nao, tokende neti analyse no. Wata abeta itemba. Akotiaka Wata na makambo te. Exemple sans polémique. Wata asala babiloko ebele, abeta bapalais de congrès. Wata aza na génération mona baoyo baye te. Fally abeti na Halle de la Gombe, plein craqué. Non, moni baartiste otangi na baFerre na baWata, baza bato oyo basala da bapreuve par neuf, badekola déjà bien, badekola déjà bien. Mais baartiste ebele baye na bagénération ya nsima awa. Robino abeta ye na Mitendi, plein craqué. Ozomona. Otalaki yango? Ozomona, kende sur place mosusu. Na Pacifique Palace kuna, danse. Et puis napesi kutu vie na ngai, Paul Bindu mbote. Bina filet. Bina file azali guest awa na nini na next dernièrement, azali asali ku video moko abiki, baloba babetaka na ville, bainvita Bina File alai na ville awa. Ntangelaka bato mosusu oyo oyebi babeta baville, bakumisa bamillion, million, million, million. Tomonaki mpe Fabregas abeta ye na Showbuzz. Fabregas asa oza adekola mpe bien, mwana bato adekola bien. Après bawa bagoga mpe baFabregas baya mpe badekola mpe bien, je sais pas. Mais mpona phénomène neti ya bavie wana, apparemment tembe, en tout cas boreleva défi. Bango, ben oui, nga nakende na bango na make mo bavue, c'est rien. Yo oza na 14 millions de vues, betango 1700, 1750 $ fois 14 millions. Nanga asali 1 million de stream na Groove, bato basalela Windows bayebi plateforme wana, nga na 50 000 balles. Nani ya makasi to wana? Badistraction bobelela 1 million, 2 millions, c'est rien sur YouTube. Tokende na bastreaming kuna nde neti Ferre Gola, tableau de bord, regarde moi tokende mpo nzela nzela mpo tokóma na single d'or. Aza le seul artiste lelo abeti nzembo ye moko et puis azwi mpe single d'or. C'est ça musique, il faut komanda elengi bongo. Musique eza te tomona baYouTube, nini na view sur YouTube. Toyebi ke baview mpe mosusu esombamaka nango sur internet. Ya tout, y a toutes les possibilités, mais tokende. Parce que la fois passée na kato parole te, tomona Robino alobaki abi mpono tia teme nango, oloba nanga fosala bavie oyo nasalaka. Mais lelo oyo oyo tomoni apparemment neti bafan na bino na bafan ya la bonne musique base révolté. Ferre Gola komo talama lisu makasi, Robino akiti na se. Ça, c'est pour dire que eloko mpo comprendre ke baview eza biloko mo eza virtuel. Ole balobelaka baœuvre, bango balobelaka baview oyo nga baview, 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 mais na œuvre nini? Na baœuvre nini? Yebisanga lelo bapapa chéri JB Mpiana, bapapa chéri JB Mpiana, ozwi basante touché na ye, babiloko na kala, badadi mula bayebi à l'époque wana, ba JB Mpiana, osentir. C'est Dadi Mula. Mutu na ngai ti. Ah, bosola bien. Mutu na ngai ya kati kutu nayebinga kutu amemanga Windok. Yebi Dadi Mula, oh, Dadi Mula vraiment bakota ba Windok kuna. Eh, akoma Windok, tout ça, nalinga amemanga Windok. Nga bala bakote kuna. Te, Windok wana il faut nakende mpo nga mpe na cope moko kote wana. Eh, donc nalinga tobeta tout mona Windok na Mula, tokende ona ketala ye mosusu mpe nakozwa artiste moko na memeli Ferre Gola. Donc voilà. Eloko naboya na Dadi Mula, bo ere moko neti ala mpe mwa bien, omona kuna deka baosala bapolémique makasi, mais so otuni akima yango kaka. Te, Dadi Mula na balinie ya biso biso Dadi Mula, twasuna nani, eh? Mosaka. Presse intellectuelle, ocomprendre, toloba makambo oyo ke osentir mpona ke kuna motu ezosala yango. Nayebi biso, donc il faut osala makasi. Bakongolais bowelela streaming, bokende na nalakisi bino lelo plateforme komona yango Groove. Bato bana Windows bayebi yango. So osali 1 million de stream, 50 000 balles. Les seuls Congolais basurma ye kuna, balandaka ye mingi, aFerre Gola. On s'en fout biloko ba YouTube wana, parce que baœuvre etikala. Nayebi si artiste moko te oyo ke ana baœuvre koleka Ferre Gola lelo. Na génération na ye, banzembo abeta, tout ça, tout ça, bazwi banzembo artiste wana na banzembo a Ferre, bocompare. Trophée nde sikoyo boza na mwa nsima. Voilà, so olobi, elobelanga lelo likambo ya batrophée, toza na deux poids deux mesures. Swaka bino mabe po wana. Te, na explique eloko moko boye très très fastoche. Très bien. Papa koto alobi ke Diamond alakisi nga secret. Papa nani? Papa yoka ti. Double King. Non, le père dit que Diamond alakisi nga secret nde bazwaka batrophée. Kote oyo mwana oti obeta eloko moko boye, peut-être nde Innocent Baluma loba ya movema. Sikoyo papa alobi Diamond alakisi eseka batrophée, c'est que trophée yango ezalaka cope. Kote oyo mwana azwi, entre le père et le fils ya contradiction. Te, trophée peut-être alakisi nga secret par rapport ya boulot na barèglement na baprincipe mpona ozwa trophée. Mais comment tu vas parler de principe so toyebi totala ye mosusu vie wana na bakala, toyoka benda baplan danger? Oh! Ben oui, vie wana toyoka kabenda baplan danger. Vieux wapi? Kasi vie oyo bato bacomprendre. Double King. Nabi bato bacomprendre ke vie wana. Double King. Kasi nalobi ya tokola na kina wati, toyoka vie abenda baplan danger, banini, tout ça. Afungola basala liboso na vie ba Bercy. Toyoka. Oyebi. Yoka, bon, moi je suis en train de parler, maloba eza yanga, mais côté oyo mpe tozoyoka oyo batrophée nini. So tema côté oyo bazosala lokola baignore batrophée oyo mwana azwi, le père ignore. Mais biso sikoyo toza na toyotala, tolobaki babiloko yango ezala ya movema. Batrophée faut ezalaka mérité. Omoni eti baregarde moi so lelo ebeti na énigme, motu nyonso na telefone na ye allume, eza baœuvre etikalaka. So obi to banda ozonga nano na nsima, tokei nano na nzembo lokola ba bon, nazongi nsima makasi te, je vais faire 12 pas en arrière. Banzembo lokola ba 100 kilo ya Ferre Gola, artiste nini oyo okocompare banzembo wana adekola nzela mona Ferre Gola? Ba 100 kilo ana, baœuvre lokola bongo, rappelle moi. Baliputa mpe beta bavoiture sans moteur. Bon, nzembo wana, nzembo wana otangela yango, okotia yango na bagisele, pourquoi changer jamais? Okotia yango na banzembo lokola baboué. Est-ce okotia nzembo wana lokola bamaboko pamba? Nzembo wana otia yango lokola na maboko pamba. Tala baœuvre, essaie un peu de différencier, tu verras que Ferre Gola ana nostalgie, alalaka na mélancolie. Mais na baartiste ebele aza na mwa ndambo ya mélancolie, mais nostalgie ekufa, asala succès semestre. Stratégie na affaire eza parce que amélange deux styles, akotisa tchatcho na odemba, yango wana esala ebongo. Déjà la musique eza tellement vaste. Pour ça lelo musique faut ozala na bapotentialité ebele, puis faut os'ouvrir na bahorizon yo moko, faut oluka baplace ozokende. Très bien. Ozo comprendre? Et soki Ferre asali style moko boye, esalaka asala bien, ça veut dire que eza bien maintenir style wana. Eza mabe te, mais mabe eza sikoyo nini? Bato basalaka musique oyo eloko lelo titre na biso le 18 ekobima. Bato basalaka musique, il faut bayebaka, ocomprendre? Ntango osala eloko, oyebaki eloko oyo naosala. Batracy Eleza babota basara, basara babota banoel meuble, banoel meuble babota baomabo te. Génération bagénération bakokuta yango neti nzembo lokola ba banzembo a Ferre, lokola banzembo a Ferre nini oyo kozala idée nango, oyo kozala idée nango. Tchatcho ekota na kati. Je m'en fous ata oyo oqualifie yango ndenge nini, mais nzembo a Ferre oyo yo mpena omonaka etikala, par exemple mpo na yo lelo, permete yanga natuna. Beki. Omoni neti Beki. À la fin na Beki. Sikoyo omoni yo nde oza fan na Beki, compare sikoyo nzembo ya Beki wana na nzembo ya artiste mo aza wana. Okoponelanga artiste? Te, yo oza journaliste. Te, natuni mpe, so bai totuna na baquestion eza ya yo omoko otianga na kati émission no ndenge nini? Oh, compare nzembo ya Beki na œuvre moko boye, artiste moko boye congolais badekola na Ferre. Ebi kata guruma. Ah. Te, me natuni. Wana nzembo ya nani? Ya Double King. On parle d'une génération, génération eza eloko toloba 10 ans wana, vieux vie kala, vie wana faut tie na banyoka longo. Yo tie na Ferre ne, c'est que Ferre azaka icône ti lelo. Omoni, il n'a pas de génération, il réunit toutes les générations. C'est par là que bomonaka différence à Ferre. Bayeba te batia ye wapi. Yango ye mo atuna papa Lutumba, yebisanga naza na classe ya bakulutu oyo ya baleki. Merci en tout cas, Tracy Eleza, comme la télé c'est le temps, toko tambalamo tout droit but par rapport ya date oyo batu mingi ba olo belango ba eza date moko diabolique, eza date moko ozo faire bato balo comprendre te tozokende wapi. Le 18 décembre, événement eza moko parce que babi Ferre Gola azobimisa eloko, Fally Ipupa azobimisa, Héritier Watanabe, mais c'est les chanteurs, clin d'œil spécial à lui, azobimisa, et puis Double King qui est Koffi Olomide aussi. Cindy chante Koffi Olomide. Tokoyoka yango parce que nous sommes cleboa.com, chaîne d'exclusivité ensemble avec Bakali Prince, l'espoir de la presse. Merci à toi, triple nationalité Notier. Merci à toi, l'Américain avec sa chanson Motema. En tout cas, consommez toujours la chanson. Merci Notier. Merci à toi, l'homme des immeubles, bon séjour à Kinshasa. Chims Kabengele ya Maele ya Baleke Bele. En tout cas, Junior Kimvoanza, merci à toi. Junior Kimvoanza, merci à toi. En tout cas, au continue vitesse. Ndenge lingelaki, ndenge nasali yango. Junior Kimvoanza, merci à toi. Merci à Willy Pensiene, les bailleurs des fonds. Merci champion Adol, Nakata La Rochelle. Merci à vous. Président Dom na Lille, Mokonzi ya Lille azalaka moko. Président Dom na Lille, merci à vous. Et puis MHLMB Resto Shop, Bandal Sinkin, au coin de l'avenue sous l'école Saint-Michel, Nzete ya Baoba. Place totia malili na car tai clim. Tai Clim. Tai clim, place na kotia malili na car, tout ça donc. Précis Eleza, le 18 décembre, ils ont sorti officiel. Il y a quelque chose qui s'est préparé, Ferre Gola azobwaka yango. Ouais, le 18 décembre, tu as un programme na biso na PCP Junior Dao. Éternel mbote. Voilà petit nanga Junior Dao, petit nanga. Nayebi ke petit na nayebi, nayebi wa petit. Petit nanga. Petit na biso. Parce que ça kombo ya Mobutu, yo za mta Ferre. Ah, bengela kombo mususu. Te. Mobutu eza kombo ya président na biso ya kala, eza kombo ya mutu te. Oh. Ah, eza kombo ya président. Kena wana ndule babengela nani Mobutu? Nayebi te. Artiste moko kombo ne Mobutu aza. Ke bana ba pseudonyme. Te Dadi Moula souffle nga biasa. Te Poison Mobutu na ba poto kuna, on parle de qui? Poison Mobutu hein. Poison Mobutu. Poison Mobutu azali ouais. Ouais, Poison Mobutu ouais. Bref, le 18 eza date mo eza sacré. Oh, biso moto ozali na projet wana depuis kala. Bandango wata to. Ufali akoti, Koffi akoti boye. Ya mutu. Calendrier. Nana botama liboso. Ye nde tolandaka ti. Non, biso tozali na programme na biso selon calendrier ya management na biso. So tosali, regarde-moi, Ferre alobaki ba le 18, ba le 18, ba le 17, faut na bwaka. Ayi ba le 18, ba le 17, faut na bwaka. Faut na bwaka générique moko. Sa chanson de fête moi pour na satisfaire ba fan nanga. Le 17 audio ebima na ba streaming na ba groove na tangeli wana na ba kanga ba kombo ha olakisa ba onta ba kenda gangela ba 1 million de views na ba Spotify na ba Deezer na ba iTunes. Oyo tozala parfois omona ye tozwi semaine mo bato ya numéro 1 sur iTunes. Et bima wana le 17 et puis le 18 ekobima na YouTube. Donc et puis le 18 wana mpe bimi na ba télévision nationale et puis internationale. Donc tozalaki na projet na biso, toyei na concept na biso, tosalaki en terme. Pour preuve, tant tosalaki affiche na biso, omoni batie lokolo bakangi singa. Lokolo to comprendre te, eza ya Ferre to ya yo to ya Trésor Congolo? Te, lokolo wana eza kaka lokolo bandeko na biso ya mwindu kaka congolais. Toza na peau noire lokola bandeko na biso tu totieka chaîne po ayebi kaka na peau noire se sentir qui se sent piqué connaît l'affaire. Donc mokolo wana ezaka no tosentir danse. Te, lokolo wana ezaki babloquer mutu le 18 wana eza mpena baenchaîner mutu ke musique no mpena jour wana eleka te. Banga mabe po bino côté compétition générique, c'est comme si bokita mwa dimi. Ke baeloko wana talaka obina ekoti ekoti tum eloko wana ya matata, c'est-à-dire omoni omoni babilenga bana Wenge ezalaka moni neti gola. Naokaki bosongisa elomo boya Wenge ya kala ya seben. Te, wana eza basurprise, bokoyoka bokoyoka basurprise. Le padre ndenge atambuli, basurprise ezali, babale réel ezali. Mpona obangela générique awata wana bamima mima mimama et puis Fally azoyela biso na deuxième version ya lo téléphone. Nana masala nga moto otambola nde na car, mon directeur eti longo dimanche tozali mpe na Dadi Mola. Masana alingaka dadi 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 ngiama na parti moko boye tolela. Tala mille millions de mille saba toka. Tala eloko wana toseta. Nde na matelaki ncoka, matelaki ncoka mabe, oyebi fieno ncoka. Tala eloko wana na énigme. Oh. Vieno ncoka na tuniti. Oyebi eloko wana na énigme. Nabia oyebi eloko wana énigme tosa émission ya mitre site nabia. Oh, yoko mokabelanga bato na nkobo ene nayebi na nga te so vie na nga so nini vie eza motu oyo kotoyaka trop ozalaka nde neti ngaka na baboss Blanchi Kiboko vie na ngai ye wana ya mare Joel Rodriguez, nazalaka na bato lokola bapepe mbongo maboko banque vie na ngai ye wana so na na problème namonaka ye soki oyo opesanga vie. Willi Musheni code ya mboka. Vie na nga kosa couleur le patrimoine national code ya mboka vie na nga ti vie na nga Papi Pelende azalaka l'oreille gauche ya Eric Mandala. Vieux na ngai eza lisusu nani? Vieux na ngai eza Papi Palata. Vieux na ngai Papi Palata wana ya biso, Londres, made in London. Mais bayer na ngai ti. Ah, yo koma côté kuna? Ouais. Ah, OK, d'accord. Bayer na nga, c'est-à-dire vieux na ngai eza lisusu Ferre Gola le padre. Vieux na ngai eza Blaise Polo. Vieux na ngai eza Papi Mbala. Vieux eza Trésor Congolo. Vieux na ngai eza Osote place wana. Tosala émission, olingi otianga na problème na ndeko na ngai, aza makila moko na ngai. Ozotanga bavieux na Mais nalobi ya nayo comprendre ke bapolémique bino mboluka yango. Comment est ce que yo kotianga na problème, totia polémique mo boye, ngai na frère na ngai oyo napasaka temps à tout moment? OK, soki na s'ennuyer amo, nakoti Gombe, naketala ye. Non, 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 biso topronaka sur amour, sur bolingo, sur biloko wana, division te. Merci Tracy, to clôturer pour la date wana, les 18. En tout cas, les 18, eloko moko ebima eza ya Ferre Gola. Eloko moko ya Ferre Gola, okoyoka eloko. Teaser eza te, bozela teaser, teaser eza te. Je crois communication, bozala branché na page ya Ferre Gola, bo banozwa ba news. Clip wana nayebi te, clip ekokana nango, balati kitoko, babini kitoko, conception basali clip oyo rien à voir na baclip eleka. En tout cas, bafana Ferre, ngai natindaka bino na streaming, bolanda ba YouTube wana te, banini, bokende mpe YouTube, mais bokende na Groove, bos'abonner, bokende na Spotify, bos'abonner, bokende na Deezer, bos'abonner. En tout cas, papa Yves bayebi nde makambo yango etambolaka. En tout cas, nasengi bino, na remercier bino mpe en même temps, bosoutenir eloko wana les 18. Eloko moko kaka moto ekobima eza ya Ferre Gola oyo ngai naa pene informé nango. Nayebi ke le 18, makambo yango wana de le 18, ngai nayebi ke Ferre nde moto akobwaka. Bazala pena patient, musique ya bien, makambo ya bien, bazongo mpa Ferre Gola. Merci. Na profite nabeta se te, studio esalami na palais, matériel totourne baclip, matériel na biso ya Ferre Gola TV oyo manager na bango ye afandi awa, barade na biso, babiloko ebele tosaleli. Et puis na souhaite ba bonne chance na Goga ya Tembe. Goga ya Tembe, mi ange mi démon, c'est-à-dire nasepeli na eloko mo balobi na nzembo mpo yoka yango, fo ezalaka na biso. Soki esimbi, seke bango bayaki, mais soki échoué, seke eza yo. Zela, to décortique yango un tout petit peu. Soki esimbi, seke bango bayaki, renfort ya bato pour ke esimba. Si soki esimbi, seke bango bayaki. Wana banani? Mais soki échoué, alobi yango na nzembo ya Désolé, je crois. Non, alobi yango na générique. Prise eza na Ferre Gola na Héritier Watanabe, bayanaki. Wana eza, nayebi te nabenga coalition to cohabitation, donc c'est-à-dire wana eza famille. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Tracy Elez, eza plaisir à trop yamba yo, mais au moins moi quelques salutations na bato baotalo partout na monde. Wana nakopesa basalutation. D'abord naosenga na baartiste oyo balingi baadhérer Ferre Gola TV, babenga biso na plus 243 82, non, plus 243 900 866 775, plus 243 900 866 775. Napesi mbote na Costa Couleur, bwaka yeko. Nga déjà na la code ya mboka ya Willy Musheni, le véritable, le sel. Okufa nzala, olala mia. O Bakali Prince. Olala mia. O Bakali Prince. Olala mia. O Bakali Prince. Merci beaucoup. Yo moko yebi. Napesi mbote na Oma Beauté, c'est-à-dire aza make-up artist na France. Bafille tout ya France, ya Angleterre, babengaka ye mpo base rendre encore, base faire encore plus belle. Et puis napesi mbote na Ayel Nito Manuel, napesi mbote na masa na ngai Yani Kayenga ya dada, Yvette Mbia Zanoti, Shérif Kachiko, Serge KBG. Napesi mbote na Éternel Mobutu, Junior Dau. Napesi mbote na Dadi Mola Molaskin, moto na bwania koya aza kota Goga. Et puis napesi mbote na Garçon Plaisir, napesi mbote na ngai lisusu na Pachelika Tembwe, Junior Kimvua Nzo, tobwakelanga. Merci Sarah Lau. La crème. Black, la beauté malienne. Ah, Black. Oh, donc la beauté malienne. Si si, elle a la beauté malienne. Batisi na bamungwa. Si si, la beauté malienne. Et puis napesi mbote na Noël Meuble, place tozali. Noël Meuble. Moto asalaka bakiti ya bien, bameuble tout oyo ozomona ntina baoya na bapalais du peuple. So ekufi to balingi basomba meuble, bayaka awa. Merci beaucoup, Tracy. Merci. Et puis napesi mbote na Ferre Gola le padre. Batutu, le 18 nde tokutana. Date wana eza ya sacré. Bakosa bino teke o prophétie. Bato bapesaka prophétie na kala, to mona makambo basala, bando okosa bato, eh. Olanda ye, fio mbuta likasu. Yo otya bato bavie na nga boye, mana mama nini nga abotama nga mo garçon, vie na nga na nini? Moto asala musique, musique na ye moko esimba te, akopesa conseil na nini? Ça n'est fini pour aujourd'hui. En tout cas, fidèles internautes, au compte à la profondeur. Faut balingaka te, totelema wana. Mama Mutalikasu. Azongela no na analyse. Tala. Yango moni ya bato mosusu à l'époque, ntango asala succès, est ce que non, musique oyo asala ezalaka instructif, instructif, pardon, nalandela ata baaccord. Ntango ye asala musique, nga moi je me souviens eloko moko nakanga na musique na ye: o père moko akoti mosapi ya gasoir, amema bato na baéducation, makambo mabe, tu vois. Et aujourd'hui, musique oyo baninga baosala ye réussir depuis asala baalbum wana ti lelo, soki azala na mayelo, asala analyse mpo aguide baartiste, alinga asila te. Merci Tracy Eleza, ça n'est fini pour aujourd'hui. En tout cas, c'est un grand plaisir pour moi de les recevoir pour le compte de Ferre Gola, Jésus de Nias, les padres. Merci à vous, fidèles internautes, pour votre attention particulière. Merci mes différents partenaires, puis sponsors officiels, MHLMB Resto Bar, Bandal Sinkin, au coin de l'avenue Sundi, École Saint-Michel, nous étions à Baoba Référence, et puis Mermont Spassi, au coin des avenues Croix-Rouge, Bokassa, Barumbu, on a fait un petit tour, vous n'allez pas être dessus. Merci. Il y a Gauthier Mascotte, leader, il y a Londres, Teams Kabengele, l'homme à niveau, Maman Emiline Zemba. Il y a tous Pepele Mbeto, et puis Vicky Mbelani patron à Londres. Bayer de fonds, Azalaga Moko, ya Willy Pensiene. Boni boni basango ya champion Adol, Mokonza La Rochelle, et puis boutique eza moko na kati ya Lyon. Efrata Mode, Dadi Lukombo Boss, Efrata Mode. En tout cas, so tamboli na Lyon, boutique eza moko. Efrata Mode chez Dadi Lukombo. Merci à toi Steve Kachala pour des belles images et puis de la nation tonton Manamanga Pichu Boss Lady. Na aussi émission, tena remercier ba vacciné du padre, ba délégué du padre, les soldats du padre, ba Gaulois na ba Gauloise, biso sur les 18. En tout cas, merci pour la streaming. Na sentir pena boulot mbalo. Merci, je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye.